Merve na bandeko nyoso 2023 oyo e bandi mabe na kacha Kinshasa na komina kitambo ba yibi mabonza na kacha eglise pasteur akiko talisa epa ya nganga alobi fomu yibi wana babo maeka kepa ya nganga Jesus le plus dangereux oyo zo le kana Kinshasa na komina Kimbanteke garçon moko bwe passe le ki ya vie ami bomi après akimi bon okime mini yo mi bomi zala wana bakanga Ma pasteur na zemi munene na kati ya eglise. Donc bandimi ba yebi ke pasteur a chaki zemi. Hey. Hey, na yo ma chéri. Olambi fufu ma be. Ozo loba o mama la kisanga ko lamba te. Boko ko baluka na mbetu. Loko la mbisi na mai. Mama mutala kisa yo. Jesus is Lord. Na kumba nzambe. Ma ubanu suto ko solo la awa. Amen. Amen, pasteur. Ah. Boni. Oui, pasteur, en tout cas, et là, on a eu awa, il a passé. Pasteur, on a décidé, on a dit qu'on a dit qu'il y a Satan basse. Trop, c'est trop. On a dit qu'on a dit qu'il y a un mois. Mais non. Mais... Papa, je ne suis pas un Satan jamais. La Bible est un peu plus grand. Bon, Satan est un peu papa. Ah, ça, madame, t'es papa. Hein? Ah, bien, t'es. Mon qui est un peu plus grand, il est un peu Na yebi mtu na simana et ça satan papa auza mbasu na tsebi na ta 14000 francs papa to yo ka souté na mwana décidé mwana décidé mo sta papa merci papa trop c'est trop satan ko le gravité yeah okona oko pakola mais yeba bisika moko était la caté c'est ça ma soko était la caté petit oui Et bien, on a la séparation de la choco. Tant que vous avez 50 ou 60 ans, vous avez 20 ans. Ah, Kenne, Dima, Kenne, Soma, Kenne. T'as la vie la tête, tout ça. Vous avez. Ah, ce qui va. Allô? Papa, 6 mois, bandeau de Fangambon. Aïe, aïe, aïe. Jésus! Vous avez un bon agneau, l'élo. Tozana matanga vraiment tu veux perdre maman tchala mwana nanu kutu bakundite akufika lelo zo senganga diongona yo kongolo zanga ma wapona nini mama ucho tika biso ka lelo zo senganga mbongo niongo tikela ngata ya na ufuta mbongo na yo lelo benane na ndimi kongola mutema mabe tala ndeko oko kenon partout na pharmacie osomba kisi omeli polala Mais pharmacie mon côté dans le monde, bate kaka kisi. Oye ko la msa mta kufi. Mama tia la mwana toro mwana ka elisu su te. Aaaaaah! Ah, ba relation mususu, on dirait osana tribunal. Chaque jour y a un nouveau dossier. Faut bo bongi sa aka makambo. Tala, basia ma bala ba mère à palin. To bete li bino maboko bino de ba famille yebi. Eh oui. Kasi basi makamu. Kaba kamarada mbali watu ayeba rabino. Eh si wapi. Yo kanisa oboya mwasi na yepo na yo. Mwasi na nda kwa kuboya yepo na yo. Mama. Toko ta 2023 luka mbali oya yo. Twana laisa nu. 9 mois bando filma fête nanga. Ba video e mona na te, ba photo e mona na te et loko moko te mona na pendant 9 mois. Maman, na fête na yo. Na lia bien te. Nini? Bo serviranga bien te na ucho face ba vidéo na ba photo nyonso. O sali nini? O face ngo. Na lia bien te na film fête na de 8h tu 23h. Na lia bien te? Bo na ko lia o face ba vidéo na ba photo. Oui. A manger c'est la vie hein.